Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Eza na mutu nini oyo a choka Fifi Firene malgre eleka olembisa eza nani koloba? Bon, naza na problème moko tango présent tango vie nanga Tatu Mutombo oyebi Tatu Mutombo oyo place aza tango to bango balongwe tout jeune leki groupe à présent vie de loin bake présent vie tosala pièce na loba na bano jouer personnage oyo à l'époque na 2015 bakende otambwisa sango ke de loin nde na joue président Tatu Mutombo na mwa de feu mona liboko ki de loin notindanga ntina jouer personnage wana toseka ye complexe eza de loin moto atindanga elobama bongo vie na nga nalobisanga te ti lelo nayekutani na tournage moko pendant koyoka yango bato besanga oyo ozojoue boseka mutu nga nabi na crée na komwa Nzambe aotalanga. J'ai pris, nafukamaka, Nzambe ayebi vie na ngai, nabi jamais nabi j'ai créé un personnage na te imaginaire eya kaka nasalela yango jeu esimba natikala ata kocalculer te vie na ngai. Bato baloba mpo na ye na tournage mo napesi ve mbote, napesi bato aboya kozwa yango. Mona photo ya Jorvi Bakata Top mami makambo esalemaki na tournage na yo. Explique biso nanu, c'était quoi cause ya likambo wani? Babiki Jorvi azobima na mama, bamama ya biso ya théâtre, c'est vrai ou c'est faux? Eza faux. Moi Congolais man ya Nicole ayi alandi nga mpo place bazotune mwa distance abi toyolakisa nga place botourna abi naya koprésente baesquisse na nga pa ma top aya na nga abi bien ke bayali baantecédent mamu na bango bando soni na mambo ya Jorvi te, makambo na bango bande kosonde kaka. Okombo Jorvi bimfwani oyo Jorvi aliaka maboki chaque jour pa ya Nicole. Faux. Jorvi alalaka. Faux, parce que Jorvi azali présent, moto abengaka Jorvi na telefone ya kokabola bamare. Mingi makoso ya supu batya pepile ebele. Faux. Nayebisi bebi aza chansa mpa mosusu bayebi te. Ngai nayeba bebi auti orater libala mwa gaya ka nde mambo ebebi aolimbisa so nalobi nga bala joueur mo ya monene. Nga petit na nga betino na eleki na oconseiller nde toconseiller na ah omoni relation na yo eza ya yo camarade te, mutu te ye nano kuti na ndako ne na bacamarade nde mo asala nango bathéâtre, babenga mobali ne bapesa banimero babeta ye déjà. Eza mamu na babeta eza ya kala te, mamu ndenge eleka na bajuillet. Petite sœur abombelanga eloko te. Bato mosusu mpe tozala na bango te, tobandi leke ti besanga ah ya faut ozala mayele, tu vois, mais na porte ya motu faux témoignage singa. Bon, mamo bolobaka ya leke nga na vivre yango sikoyo nanu tovandi combien de fois Jonathan, Jonathan aza wana, Patrick Ebonga, biso awa na palo tofazaka te. Nga na olela mama nando esanga na prophétie na 2016 abi nanga naomona odirige bato ya minene na président no aolinga o trop alopesa bambongo ano bananga bi mbongo banopesa yo, zala honnête na mambo. Ala tu sais quoi, moi je pensais à qui? Ngata mama mwana parce que na tout vient de dire ngata tant moni prophétie neza tango mama na nesa mama mwana bi. Oyebisanga likambo te nde. Nalobi yango lelo, mama na nesa mambo depuis 2007 esinga président na or eza prophétie azomona ni mambo babisinga aux approches ya président na nolingo trop abando mpe so mbongo gérer bato obando kabola bato mbongo abisinga azala honnête. So bapesi 10 francs mutu pesi 10 francs abi place réussite no ezala abi so bapesi yo mbongo ya mutu eza 10 francs pesi 10 francs. Aya oloba na mambo wana nga na mutunu ya ndenge coopéra 2016 parce que ntango yokomona mambo yango aujourd'hui nao dirige bastar ya minene oyo je ne pensais même pas. Bato bapesanga chance te. Nayebi sur nga aza produit ya groupe ya président Vie de loin, mais na ndenge ya libanda na produit Leke TV ke bato tu bayebi ke libanda biso tokota na biso trop te. To Leke TV ye bayebi eloko mwa moke na sekisa bato nde toyebana na Leke tu ezala nango circonstanciel. Ça veut dire nga Leke nayebaki parce que biso toza na elengi ya ko omotanga sikoyo bwana bumbu otanga na tena lingwala oyaka makolo chaque jour bafutaka minerval te. Nga futaka minerval kaka na première CO, première secondaire bafuteli nga normal. Tobandi deuxième CO boye mbongo eza su te. Ntango ye mpe awuti Lubumbashi akomaki koya kotangisa na école mo a nde bazwanga sikoyo comme nde aka mwana enseignant nakenda osisa ne wana kuna deuxième mwana enseignant école yango so bitumba nde nanoka prof mo azalaka nalukelanga makambo ke tofinga mwasi na ye nalongwa kaka taka pla okutani na école ofele babuteli su makambo oyo nafinga mwasi na ye po prof ya histoire na prof ya français bazali mwasi na mobali. Mwasi aloba o na kati ya salle biso tofinga ye, nga nafinga bato te. Ezala problème école ofele me makambo ebandi natanga wana te. En tout cas vie nanga yofinga ye puis bainsanité oyo mama nazoloba nga nafinga ye injure oyo nakofinga ata camarade na nga te abi ya na classe nga nafinga ye verbe ah nga. En tout cas, ebotanga nasala ata un mois na kota ya classe te. Ekomaki réunion, ba classe ya ofele, me bakomobundisa susu mpo ya nde wana esila. Wana sisi wana nde nayo kota Athéna Lingwala. Sikoyo à partir ya Bumbu, yaka sikoyo makolo chaque jour. Nga atanga troisième, quatrième, nafuta ata 100 francs te. Oh. Je le dis au nom de Dieu. Na ndenge nini? Leke ti omona yango, miracle mo boye inexplicable. En tout cas, biso toza bato mo tonga totanga baclasse. Tu es tellement intelligent. Natanga mpena na miracle. Leke otangi troisième na quatre, école ya tata notani te, babengana nga, nazonga, babengana, nazonga. À fin de l'année mpe nazwi na mati classe ya sika. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois, Nzambe ya loposo. Okomaki na poso lokola ya nyama, lokola ya nkewa, lokese to mpe ngando, Docteur Guilain Le Bourgeois azozongisa poso na yo neti na film. Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain Le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret, c'est Guilain Le Bourgeois. Dieu de la peau. Capador ta Guilain Le Bourgeois ya boye bazwi wapi? Basero balinga cimenterie evanda ta ya kano, ta ya Android, ta ya kilo wana ozwi wapi? Docteur Guilain Le Bourgeois, pouvoir à l'opposition. Po pour vivre, parce que po ezala mpe na besoin ezwa mpe place nango quoi. Ofengenga babipenda bote. Olingi mpenza obenda bote, ozala na po ya babebe, ozala vraiment na taille ya bien, tibeleza malunga fumba mwela. Trouvez-nous sur boulevard Lumumba, sur arrêt Bethany, en face de la Rawbank. Nous sommes à Kipese, Bandunduville, Matadi, Anangola chez Nganda, Maman Monique na Marthe à Luandaville. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Eh, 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 Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo, le jeune producteur. Nayebi ke bamama ebele bolingaka nga, bosepelaka na nga, surtout mwana kosala mosala kitoko malgré na batemps oyo toza vraiment na temps ya confinement. Vraiment eza kitoko te, mais grâce ya Nzambe, grâce ya papa Nzambe, Nzambe alingaka biso trop, yango tokokoba kosala toujours mosala. Namonaka na mosika, namoni ya Papi le Roi, la carte illimité, formule ya suka, bilanga hero José Ndombe Showman, premier ministre Junior Mosuku, prêtre HPR do, napesi yo mpe mbote. Nabosani mpe te kopesa Lisette depuis États-Unis, napesi ye mbote, mwasi kitoko, mwasi sympa wana, atiyaka nga makambo kitoko, alobaka makambo kitoko. Lisette, je t'aime, oza vraiment mwasi ya libala, mwasi kitoko, osalaka makambo kitoko. Mpe nabosani to da chichichichichi bola, nabosani susu te, babosani te. Ah, ya Ivete Lisiki, Niki Minaj ya Paris, pembe ti na kati, pembe ti na kati, tutu na kati ya Ivete Lisiki. Mpe Gastino Mangala Bare 30 juin na Montréal, napesi yo mbote. Bato olingaka Kevin Mpanda Leke, olingaka mpe Leke TV officiel, bientôt la bozozwa bafilm ebele ezoya, memi babote, lipasa mabe, bozwa mpe motema mwasi, bozwa mpe film moko ya mboka, toyebi na titre te, toyebi te titre yango. Peut-être nga azopropose peut-être Kundulu te, peut-être mambo ebele tozosala toujours grâce ya Leke TV na Congo Liziba TV. Eza na ye lelo, il s'appelle Fifi Firenze, mon artiste, master, mon fils, mon tout, mon ndeko, mon frère. Eza lelo tokosola na ye. Eza, je pense que bato oyo balingaka ye, révélation de l'année parmi les gens oyo bazosala mosala kitoko na kati ya monde na biso ya théâtre. Nazalaka mpe fan na mosala na ye, parce asala mosala na ye kitoko. Fifi Firenze, boni? Ouais, ça va, Kevin Epanda Lekechu. Namoni kaka lokola neti okoki kaka classe. Jeune producteur, oui, hein. Tant que ça va cette émission, c'est peut-être nazala mpe et puis bajour na omoni nazanga classique, donc c'est Message nini opesa na badiaspora partout le monde entier, na bacommunauté na biso oyo toza na cas oyo ya malade oyo corona eza kodéranger bato? Eloni okoloba tant que message, tant que artiste, tant que intellectuel, okoloba nini? En tout cas, na présenter d'abord bacondoléance na bato tout baza éprouvé na moment, parce que tokanisaki corona ezalaki plus eloko etouche kaka mindele, mais tokomona réalité nango eza haute. Tomoni bacongolais ebele mpe libanda bakufi oyo toyebaki, entre autres bamalolo, ba JC Katanga, j'oublie le nom. En tout cas, moi, bato bacélébrité oyo toyebaki, comment bato kaka bamanu Dibango, bapape Diouf, c'est-à-dire bagrande personnalité. Donc équipé ti to eponi te, ezwi bato ebele banoir. En tout cas, toutes les familles touchées mpe eza baoyo mpe toyebi personnellement, abungisi na mosusu tata mwasi to nini. En tout cas, na bato nyonso babungisi bato, na présenter bacondoléance, courage. Eza eloko ekomi. Peut-être kokende na bango esengaki eke na temps oyo. Voilà, parce que Nzambe mpe moto apermettama motu. Peut-être bango, temps na bango ekokaki na batemps oyo, bien que eza facile te koaccepte komona ndeko kokufa. Ya koloba plus eza surtout Europe oyo eza touché. Ndeka baosenga bino rester à la maison, rester chez vous, hein, po to éviter mwa mopepe oyo eleka. Je pense que eleka nango po année esuka na mambo te. Ntango mosusu dans 2 3 mois awa, lisolo oyo eza mpenza esu ndenge te, en tout cas. Merci na bato tu bolandaka, surtout bamama nde balingaka plus bacomédien, plus bamama. Toyeki bapapa balingaka bino, mais kozwa baremarque mabele, namonaka mingi basi, bamama oyo batalaka nga, balingaka Kevin epai na Leke. Parce batalanga monde entier mpe Congo Liziba etalamaka plus na monde entier. Merci bato tu, baconseil na bino ezosalanga bien. Fifi eza kati kati, tosololaka bayeba Fifi aza nani, Fifi auta wapi. Bete sino masolo na yo, bato bakotala biso awa, ozala clair. Ouais, Fifi, naza aîné ya famille na biso. Donc je suis né d'une famille de sept enfants. Donc papa, papa na maman toza six, et puis papa biso abota mwa mo libanda, donc toza sept. Donc je suis l'aîné de sept enfants. Moi, je suis natif à Lubumbashi. Donc nabotami na Lubumbashi une certaine année comme ça. Pardon Fifi, toke malembe. Boza se toke nanu Fifi, kombo babotela Fifi? Non, Chancel Chibanda Chibanda. Oyo masolo ya Chancel. Ouais. Chancel, na Lubumbashi esika obotama, boza sept. Fifi babotami na ndako ya libala? Oui, tozalaki place moko na papa na mama. Place moko, et puis to tobotami, tokuti papa to biso toye kobotama na nga. Nga nabotami après leki biso, toye trois. Biso nyonso batikali babotama après. Naokende mbango, non, voilà. Yebi na tuni, Fifi abotami na kati ya libala? Oui, na kota tobotami mpenza na couple, papa na ouais. Maman, elle était mariée? Maman na papa, oui. Papa biso abala mama na biso. Non, j'ai religieux, non. Religieux, non, mais misusu, oui. Religieux na, à l'époque basala yango te. Mais je pense plus tard, tant toyaki Kine, bameke kosala yango ya fête ya monene te, ma l'église eyaka journal yaki bacouple oyo baa na besoin basala po eza yango cérémonie. Ils l'ont fait, mais to biso tobotami, basalaki papa bala mama, non. Chancel, bete asoma solo na yo. Ah ouais. Chancel, bomwana Chancel. Nabotami na Lubumbashi comme baane wana, naokola, totanga normalement. Chancel aki, j'étais trop timide. Donc, j'ai grandi vraiment. Mais c'est mina. Ah. Voilà, c'est ça. En tout cas, j'ai grandi tellement, tellement timide. Donc, timidité, moi, possibilité. Donc, la bongo. Je me rappelle même que nemo boye toyaki mpona loba tali nakofanda na boye mpona loba likambo ntango mosusu bapousse nga makasi, yo ozalaka boye nde nini. Donc navandaka moi tout le temps. Mais en grandissant na Lubumbashi, na bandaki à l'époque nayebi oloba lingala te, mais se faisait que na bandaki koyemba banzembo ya Wenge nyonso, Wenge ya ensemble, baprésident JB, banzembo wana tuna ndaki koyemba yango du début à la fin. Tozali na orchestre moko yaki biso mpe tovandaka, tokangama lopango, bayeli baorchestre ya bakote wana, bazali soki baorépété mo bayaka kozwa nga. Je pense à l'époque ayaki album soki Pentagone te, album mwa Wenge wana mpe esala succès. Na bandeki koya au moins so bangi barépété banzembo, baye bazwi nga mpona na noyemba yango. Ntango so natelemi wana, donc nali répété ngo maloba. En fait, na Lubumbashi, oui, bango baoyemba babilo tema, na ndaki koyemba banzembo wana ya Wenge ebandeli ti suka, bien que nao comprendre lingala te à l'époque ya mwa, naoyemba bien mambo wana. Mwa bavie wana, ntango so babengi nga, yaka nana so baorépété koto bayemba nde na bandi koyembela bango wana. Époque tobanda kovanda na mama moko na lupango, nayebisanga bi: yo soki oke Kinshasa un jour, ozala star, nesa oza musicien monene. Asa mama moko, je sais plus soki asuka comment, nayebisaka yo oza musicien monene soki d'après. Et puis toyo koma ntan moko bamambu na Lubumbashi eza noki esu bien te. Papa atali abifa koluka vie na Kini tema, famille na ye mosusu ezali déjà kote oyo. Papa ayoki no ye moko, papa kei. Papa ayoluka vie na Ayoluka vie na Kini. Koluka vie ya papa na Kini, c'était comment? Kuna réalité ya vie ezalaki soki ozopesa te yango, papa akomaki Bon, ayaki to bapapa batangi, non, mutation te. Bapapa batangi. To wapi? Non, bapapa batangi. Peut-être mpona baoyo mosusu balandanga na vocation, papa na nga aza ami ya Moïse Katumbi, le président Moïse. Baza ami d'enfance. Donc ils ont étudié na Kapolo, bato bayebi place batanga na Kapolo oyo Mamutu. Na époque wana, bamoïse bazalaki su te, bazalaki nano libanda libanda vi bamambo baza nango. Papa koluka kaka mosala te, matanga ye trop bi aluka mosala na Kini, aluka mosala mosusu. Baningani kaka non, yaka na Kini, otente ndenge ezalaka kaka. Papa est parti, biso totikali na mama na petit frère oyo alandi nga, naleki na biso ya mwasi ya bébé à l'époque. Et puis totikali 2 ans après, je pense, oui, une année après. Une année après, mama ayolanda papa, ayozwa mosala. Une année après, mama azwi mosala et papa azwi mosala plutôt, ayo kotinda mbongo ya mama na petite sœur oyo ya bébé. Bango balandi, bayo okendeki nga, totikali na leki na nga ya mobali, toovanda mpa koko na biso. Na Kini? Te, na Lubumbashi. Mama kam toyaka. Et puis biso ovandi wana 2 ans après, bayotindela biso mpe billet, toya. Biso toyaki, moto amema biso toyebi ye te. Ça veut dire toyaki ndeni papa batindika babillet nde ezalaka mambutu siko moto amema biso aya na biso Kini, toyebi te. Pa kulutu na biso aya na biso na aéroport. Tant tokomi na aéroport, akutani na jeune moko anoki Kini, asoli na ye, ayebisi no okotikila nga bana ndeko na nga place tel, apesi adresse. Donc nde moto wana amema biso Kini boye. Donc so azala motu moko boye compliqué, banga babungisa biso. Donc taka l'époque, batelefone mpe kutu ezali mpe te neti lelo. Ntango mosusu donc bazwa biso kaka na aéroport. Papa kulutu akutana na motu wana kaka, azwi telefone, azwi papier mwa moke, akomeli ye ye na biso mamutu na adresse. Nayeba tant toyaka komi na liboso, tokóma jonga nova na Lemba, azali mwana Lemba. Komi na liboso, tokita, tokiti. En tout cas impression tozoyeba na mike Kinshasa, toanda oyoka na oyo toyomona. Soki tokita, so tala Kinchango, toanda ofinga kuna leki na nga, mais c'est trop sale papa. Toloba bafrançais, c'est Kinshasa, c'est trop sale comme ça, c'est pas comme Lubumbashi. Tofinga finga wana, bayo même so Lemba pa ya type wana atiki biso mpa na ye, tofandaki na moi wana. Et puis ayotika biso pa tante na biso, adresse bapesaka na Barumbu. Tante na biso, tokomi mpe, bayambi biso nde tante ayotika. Toyokuta papa na mama avanda siko na Ngiringiri, place basinstala papa na leki na biso. Ntango bayi toyokóma na Ngiringiri, nde koya na biso ki toya, toza na bana miki à l'époque. Ba, je pense que nayaki, j'avais 10 ans, ouais, j'avais 10 ans, 9 ou 10 ans comme ça. Tokomi, tobandi mpe classe, tovandi juste 2 ans bien ensemble, biso tout na famille. Tant tokomi Moi, papa déjà, ok, to papa na Kini azwa mosala. Azwi mosala. Mosala nde permettaki abengisi na maman na leki na biso ya moke. Et puis je pense 2 ans après, biso mpe toyolanda, nga na petit frère na nga, tolandi la famille ensemble. Nde tokóma mpe totanga bien mamutu normal. Je pense que etena kaka ba 2 ou 3 ans te, toyaki mpena bien 2 ans ou 3 ans. Après, bamakambo sikoyo obanda mpenza bacalvaire eyo ekomansaka. Comment c'était? Papa asalaki nini? Bon. Expliquez biso nanu mpe. En fait, eloko mo esalama eza Chancel, eloko mo esalama eza camarade ya papa aza na mwana ne moko abota libanda, abala mwasi mosusu. En fait, mwasi na ye bazali ne anolinga mwana oyo bazali mwana ya camarade ya papa te. Donc ye na ndako ne, mais mwasi nalingaka mwana te. Tu asoli na papa, bayotikela biso ye. Or mwana na kota utayenaki na sorcellerie ya kosakana te. Donc kota azala babengana bengana mwana, bama baki ndoki bien. Camarade ya papa azwa etiela biso ye na ndako. Mama na biso, bonne samaritaine qu'elle était, biso donc mama biso ya bongo ayamba motu to ata yebi ete biso tobokola mpena bato ebeye na ndenge ya ndako te. Bazwa mwana na mpe koyani na ndako. En tout cas, ezala début ya, je pense qu'un jour fona salela yango film ya vie na biso, c'est-à-dire début ya déclin ya kosakana te. Koya mwa tozalaki mpe ignorant, mais mama azalaki koprier. On priait dans la famille. Papa mosala eza su te. À un certain moment, mama mpe boulot, parce que mama travaille à Telecel. Telecel à l'époque, société ya communication oyo ezalaka, mama ando travaille kuna. Mosala mama esili, papa mosala esili, tongo vivre sikoyo na basecteur informel kaka. Mama bateka. Or notre mère, makambo etali neti koteka, akoka yango te. Commerce. Commerce comme obligé mo mama bateki takaki fufu, bongo teka na bafufu. Ah, biso tokomi na niveau bongo teka fufu liboso ya lopango. Boteka yango, bosisi so bokonte mbongo ekoka te. Teki mpena fufu pa ekei to bokonte mbongo marchandise botiaki na wana ebana te. Réalité tovivre yango. So boye na mapa, boteki, boteki, bosimi to bokono kote mbongo bamanke eza kaka parce que bajeune nyonso na moto ando osala biso la fille oyo ayaki na ndako. Tondo comprendre mama oprika nde ezalaki mobwana na ndako yango boye moins aveuglement moke. Mais notre mère vraiment, c'est une battante na mambo ya prière, prière kaka. Ah, tout na biso okomona calvaire ebataka, bokomi na niveau komotema bokomi biso tomoteka. Tema bokomi bosali ba galette, ba cake bo bando sala. Nga funa bima na to check to check na ngiringiri to exposer na station parce que biso na fana juste mama poto. IPAC. IPAC lopango ke elandaki esisaki IPAC biso tona fana. En face na biso ezalaki pa ba Mutombo Dikembe, en diagonale ezalaki pa mama Ferre Gola. C'est là où j'ai plus connu Ferre komona ke tout le temps Ferre Gola na lopango wana diagonale na biso na ba grand frère ne bando il s'est fait que Ferre ando ya tous les jours na Celeo. En tout cas tozalaki mpenza pire Ferre à l'époque. C'est toi non mon chaque pourquoi à l'époque Wenge chaque soir so bovandi so mona avenir bouger c'est que Ferre ayota mama bango et puis bango bando za ntango so Ferre aza te moi Celeo ayi kaka so pusi moke match ala mwana azali na vino tovandi na vino ba star bazalaki to mais da komona mona bango. Parce que biso tokomo ya fo bima na ba gâteau wana to ya oteka na nga siko soni na mona bana classe na so école na na otanga na bandal quelques mètres donc so kati sika école na biso siko na biso na vivre au pauvre osakana te fo batie ba gâteau na na moso oteka na kiti mutu na sime et puis nga so na oteka na oteka na te nga nakoka ti tozonga ta mosusu nateka ta 4 fois po ta mosusu moto alinga somba nazokaka soni ya mopapa yo soki oteka mpo anini otekaka te nazoka soni to anotanga école ya bien non loin école nga nakomoteka babiloko wana. En tout cas ezali soni mpo nakola mpe na soni wana. Makambo ekendaka, en tout cas rien n'était né chez biso, rien n'était né, rien n'était né jusqu'à ce que jour moto mama kaka na baprière. Or maman ntango azoprier te ma prière trop, Nzambe arévélé que la fille tozali nano ozala ndoki, mais elle voulait pas seka léser ekomaki po ye papa mwana ya la fille. À un certain moment mpe mosala ni esilaki, tokomaki kovanda na camarade ya papa na mwasi ni ndako na biso, biso tu na mwana papa bango mpe mosala esila, tovandaka mama na baprière. Nzambe arévélé nde babiloko wana, mais anolinga te aloba po eleya ebima likolo ya boye avandaka nde. Pe jour mosusu tovandaka nde Nzambe alaka touta parce que dimanche tonosala badevoir na biso plus dimanche et puis tonika basani comme nazalaki grand frère leki na biso mwasi na moke baotu ya mike nga monaki ntango so basani so mama bimi. Dimanche nayebi olamba te, na comprena eloko yango te à l'époque. Nandosala lelo na comprena te. À l'époque nga moto so mama bimi fo nalamba olandela badesu biloko nani ekima kokola kaka parce que journée yango tolamba pondu oyebi kaka mwa mpasi bokolamba pondu 2 jours ekanga bino. Tolamba pondu totie mama ki église, mbongo ya transport ezalaki te puisque église na biso ezali na Lingwala. Après mama bino bino botikala bosala badevoir bobongisa ndako. Ntango mama azongi biso tolekisa journée libanda, la fille wana abanda kosalaka ba va et vient na droite ewo mama ntango aye anata mama ando benga biso moko boya boya afongoli nzungu pundu abi abi nani atie misapi moi pondu te batie bamisapi boye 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 omoi me moto atie boye abeka bi nani atie misapi boye na bisi na bi nga depuis natikalaki awa awa nakoti te. Francis mpe petit frère nanga alandi na bi towana osala badevoir mpe tozosaka na biso te nani la fille alogangila la fille eza yo bando tuni eza yo papa bango ayoka eza donc oyeba soko journée yango na butu olala te nalala ekuti na yo sutuka soko 22 heures balamusi nga baobeta la fille wana film papa na ye sikoyo loba pie baobete akomoloba sikoyo ke aza ndoki akomo dévoile mambo asala biso. Na film. Fimbu abandi koloba sikoyo wana nayaki ya kolala nalamuki so tovandi sikoyo biso papa bango azobeta ye abandi oloba ngai nabebisi misala na bino ngambo nabebisi misala papa papa na ye mambo na biso yebi tatie sécheresse tovivre sécheresse mo na biso kozwa comme pas possible tozalaka na biso bien toyai na biso na mbongo te to ndeni mais quand même bona ozanga mwa te oke classe omela calvaire babeti alobi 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 na butu wana kuta na ndako abimisi papier mo boye yo biloko mosusu ya misi moi na kati ya ndako oyaki papier mo bagumba mais kota na plafond toya mpe tomona yango mpe kipaa te ayi bakitisa papier bakitisa papier bakomo na biso bakoma bato fo aboma. Yes, na mwana voisine mwa azali wana tomona yango babelaka l'époque wana bakombo na biso papier na ndako komona yango emona ndako bagumba en tout cas bandoki bamisi. Ah papa bango mpe abi azongaka akende pa mama na ye babengani elandi te le lendemain nango babengani akei totika tomoni bituna tovandi na ndoki ta na beyebisi bavi na biso oh tozwi siko mpe temps ya prier mpe mpenza toprie kaka bongo bongo mais yabima mosusu adétruisaki ngai ekomelanga eza journée moko le 18 décembre 99 nabosana na date wana te parce que ezali siko date nga fona daye nde alobi ene bongo ndoki si akangi yo ana capacité ofungola te ezali date nga fa nakufa journée yango parce que bajour yango tobandaki kosala théâtre ya école ya église plutôt lokwa le 25 décembre ezali pembeni ezalaki. Avant bokoma pembeni, 2 semaines boyaka borepetaka. Tokenda na papa tema, église ezalaki na Lingwala. Tokenda na papa journée yango, transport mpe ezalaki te. Toye na papa makolo 24 24, église na biso ezali na 24. Toye, papa andaki na kati ya église, azalaki na département ya musique. Toyebi bango basalaki eloko te, biso mpe totravaille moke, tobimi. À l'époque, examen d'état journée yango yando bima, ba époque ya bajournaux. Tobimi boye, bana examen d'état esalaki, transport eza te. Papa, tocontinue kaka makolo, tobanda otambola. Siko nga, papa na ngambo ya RTNC, totambola parce que événement moyo ndo eyaki. Après tonotambola, naoka soki moto aobengaka nga, totambola na père na biso esi obenganga abi te. Eloko wana naka cinq fois nde moto aobenga benganga, obenganga abi nga na obengo te. Tofonce, tocontinue. Après tokoma ntango nakomomona onde distance totambola, tozo avance te. Ça veut dire so totamboli moke, tokomi neti awa, éclair moso ebeti pu na moi, tozongi so nsima. Esalema nzela nzela or tozokende, ngai naomona tokokende te. So toke, toke, tokomi awa, pu eloko mo ezongi. Nabisi père na biso, nabi abi namoni abi nabisi nde tokokende te. Onde so toke, toke, tozongaka place mo. Atalinga obika bapapa, ayebisi nga bi abi yo nde oza na maladie cérébrale. Nayebisi te, so toke, toke, tozonga te. Ayebisi nga tika biloko, akangi nga na liboko, tobandi okende. Ta tokomi siko niveau ya bato bayebi 24, tokomi siko pembeni, tokatisa Prince ya Ngerengere, mwa baekole mwa Kimbuta yaka wana. So nakomona na se babiloko neti nde tokomi na cimetière mo. Nga nayebisi mambo wana, e oyebika bapere asinga yo nde motu eza bien te. Akangi nga mpo na ngai nakima. Donc namona mamobwe, namona te, naoyebisi namona mamobwe awa, akanga nga liboko wana kaka père pa. Tokatisi Prince, tokomi ndako, ekomi deya ba 19 heures mwa molito. Tokuti mama auta ye mosala. Ntango akoti, akoti nga mwana ndako, mama bi mwana oyo nde motuni esala bien te. Wana esi mama na bi naomona mamo boye, naomona to à l'époque mwa na expliqué mère na so mamo réflexe liboso abandi prière. Tu vois, maman ntango akoti kaka réflexe liboso, mama moko ando prier, ando prier, ando prier. So nazomoka siko voix ya la fille aoloba sikoyo, abi neti baobeta babunda biloko, abi yo ate osali nde nini daye lelo. Soki nako répété mama wana, nayebisa yango mama nabi tala, nayoka voix Francine, la fille à l'époque, nayoka voix ne aoloba boye: mama abi osali eloko te, okufa te. Baolobake ngai na okufa ata bosali nde nini. Mama pria, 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 apria mpenza. Après bon, toke mpe dispensaire, peut-être ya malaria célébré. C'est mama naoloba, naomona tie moma boye, nakomomona bango boye, la fille ouais. Ese mama naomona boye, tokie dispensaire, babeti, tokomi na bino kaka na hôpital, batali nga, eloko te, azonde bien. E tozongi, en tout cas ntango prière wana esili, tozongi leke na biso. Nayoka nzoto nano bongo te, nde nauti na bagarre moko, nde bitumba moko boye, obundi siko makasi, odonoka fatigue na ya bongo te. To tozongi na poko wana, nalala kao. Ekomaki ntango nalokola à l'époque, ekomaki soki nayoki mopepe mo etikalanga mwa spectre mo, soki mopepe mo nabangi mopepe yanda osalanga po eleka. Nzambe asuka. Donc grâce à baprière ya mama, peut-être so daya mama moko boye azalaki distraite nanga kwa na bino makambo, mais bomona bablague. Ouais, on a bino makambo, on a bablague. Après, la réalité, c'était comment? Bovanda siko pasi. Pasi sikoyo ekoya, pasi mpenza ebandi, pasi ekokóma sikoyo makasi vike tokokoka mpe su kofuta pale te quoi, ndako bokofuta yango te. Un certain moment oza obligé tobima wana, tobima siko toute la famille, biso tout toke pa tante na biso na Lingwala. Biso tobofuta ndako te, tante toyepa na ye mpo aye na lupango na Lingwala awa ya bato beye bamonanga plus na kolakola na Lingwala wana. Toye, tovandi wana, tofanda inane na ndambu, ndako ya deux chambres, salon. Tante aa bana mikolo, bango fa banda koto, biso tolala na salon, biso tolala na salon, biso tout. Donc salon ebonga mbetu, soki chambre na butu oza obligé bobimisi bimisi biloko, toka na matela mwa monene, bamama batela cher wana wana ezalaki atande yango. Biso bana tolala nani ta biso, papa banolala je pense na chambre wana mosusu. Lingwala so mbula ebandi obeta, taka Lingwala etonda mai, oza bolalaki bokaka mai ya kala, mbula ekoteli bino, so booblige taka bolalaki, balamusi bino, botomboli matela, pongi esili, mai ti awa wana Lingwala, mai ti koto oyo, booblige bosauve na matela na bana bino mike, bofandani likolo bakiti, bomemani. Donc biso ovi nini oyo? Et puis taka mbu période ya mbula, ça se faisait tout le temps. Bomema mama tama ya kobunda to abunde abunde, azwa lar moko boye nde camarade na ye moko ayebisa bana lupango mo na Bumbu. Akende kuna locataire moko azali tokende. En tout cas à l'époque nga bumbu namona yango neti insulte par rapport ah tokolongwa soki donc bolongwe boye toke soki bakota ah mpo nini boye biso kaka boye choix eza te te tolongwa Na toke papa mpe bokende. Biso tu tokei papa mama. Bo camarade papa ake akendaki wapi? Camarade papa en tout cas après un temps akomaka na ye neti bien biloko mwa bongo mais je sais pas vie na ye natika komona ye mpenza lisusu te aya ko ko aider Papa. Voilà en même temps akomaka bien Toyokaka tomona ye mama ata ndako abetaka tour te tu vois biloko mwa bongo notre main n'est pas du genre ya ko ke moto mwa asalela ye bien aluka ata tour abetaka ya koma souvent na bandal en tout cas nga mwa ti lelo natikala komona mpe su te baa na kindo retour ezala te. C'était pas le problème toye na biso mpe bumbu na bumbu tobandi ovanda sikoyo calvaire ebandi mambo ya tchiki classe. Moi j'étais tellement intelligent, je le suis jusque lelo mais en tout cas Ba rêve oyo tozali na yango à l'epoque na mambo bomokutana na yango ezali nde mo te. Omotanga sikoyo bwana bumbu otanga na tena lingwala oyaka makolo chaque jour bafutaka minerval te. Nga futaka minerval kaka na première CO. Première secondaire bafuteli nga normal. Tobandi deuxième CO boye mbongo eza su te. Ti grand frère na nga moko kaka na grand frère na nga mungu ya Dave te kisha napesi ye mbote trop donc ya te. Aza pe na kin awa nzambe asunga apambola ye trop abandi akoma tango ye pe awuti Lubumbashi akomaki koya kotangisa na ecole mo awa nde bazwa nga sikoyo comme nde aka mwana enseignant nakenda kosisa annee wana kuna deuxième mwana enseignant ecole yango so bitumba nde nanoka prof moko azalaka nalukela nga makambo ke tofinga mwasi na ye nalongwa kaka taka pla okutani na ecole ya ofele babuteli su makambo oyo nafinga mwasi na ye po prof ya histoire na prof ya français bazali mwasi na mobali. Mwasi aloba o na kati ya salle biso tofinga ye nga nafingaka bato te ezala problème ekolo ofele me makambo ebandi natanga wana te en tout cas vie na nga yofinga ye puis bainsanité oyo mama nazoloba nga nafinga ye injure oyo nakofinga ata camarade na nga te abio ya na classe nga nafinga ye verbe ah nga en tout cas ebotanga nasala ata un mois nakota ya classe te ekomaki réunion ba classe ya ofele me bakomobundisa susu mpo ya nde wana esila wana sisi wana Nde naye okota Athéna Lingwala sikoyo eza à partir ya Bumbu oyaka sikoyo makolo chaque jour. Nga natanga troisième, quatrième nafuta ata 100 francs te. Oh. Je le dis au nom de Dieu. Na ndenge nini? Leke tu omona yango miracle moko boye inexplicable. En tout cas biso toza bato moko tonga totanga ba classe. Tu es tellement intelligent. Okotanga natanga pena na miracle. Leke otangi troisième na quatrième école ya tata notani te babengana nga nazonga babengana nazonga à fin de l'année pe nazui na mati classe ya sika. Babi 100 francs te. Donc na ndo bana balingaka classe, na ndo ya classe na courage olingaka yango. Ovandi bana si soki combien de mois ofutaka no classe. Donc yo so bayo bengana yo bata président Jorvi mwana yo so bayo bengana ko na ndenge ya humanité. So ba moni donc yo moko okoloba te. So bayo bengana kasi na prof mwana ala benga na donc mutu ya liboso yo insolvable so donc nga mutu ya liboso babengana bato insolvable ezala ndenge so akotika insolvable so awafinga ta mwindu bima yo baboti yo bakala mbongo te alobenga bi aloba l'école n'est pas philanthropique eza esika ya koyede bato te eza esika soza na mbongo fo ya alobetake so akotikaka l'école n'est pas philanthropique so oza na mbongo te kuna mais je mets l'école na mwa ndambo na notanga esali mpe kane nasali nini nazwi ntango nazwi normalement soki ozwi na classe na baotala soki ofuti te mpo alongolo automatiquement fo olongo école relevé eza te mbongo Na mati sous quatrième meme eloko wana sikoyo papa dejà akipaka biso soutien kaka koki biso na sens que papa ekomaki mamuku po à partir dejà ya ba ngiringiri mama papa akoma kobendana papa alinga mwasi moko boye tu vois harmonie ezala sous te na ndako harmonie ezala te po bokozala bino babola moi là eza secret mais soki boza na unité mambo ekenda nde moko boye mais ekomaki séparé mama déclara papa alinga Papa bima chaque fois atikaka 500 francs biloko moko mosusu mama ayebisaka biso yango. Mama aza na mbongo te, il faut ba ndeko ne heure moko. Mama aza ba, ba grand frère ne ba na ba moyen na ba Lubumbashi wana. Mais certainement banda olinga aider mama te, bango baloba. Soit ba aider mama ye moko soki alingi azwa billet azonga Lubumbashi biso totikala. Mama sikoyo otala ah, condition eza na kin natika bana na nga. Oui, ba ba parce que famille na bike soki olingi sundola libala na bana. Bayebisa ye bongo, bayebisa ye soki olingi to aider yo. Zonga yo moko babi te biso futelo billet mama bi te tant na kendaka na ba ndako na bino j'étais seul lelo nakoma na bana au moins botina ba billet ya bana tout tozonga mama bi te bana ba papa na bango mama bi boyebi condition eza wa te eza bongo na famille ya mère na biso mama pa no tellement esanga biso na tiki bana nga botika ndenge na mama na omona papa pesa ye mombongo taki na ndenge ezalaka kaka. Tobanda évoluer, natangi classe na biso souffrance toyebi yango. Quand il faut dire souffrance, tala kaka bobono mesana mwa vie mo ezalaki nde wana te. Bokutani nango soki ya pire, bato bamonaka oyaka chi très intelligent. Tosala nanu ndako moko, bamamoni bana nanu, tokómi na bumbu wana ndako moko, mais harmonie aka te. Moi, j'ai appris bamo neti babengaka bamo neti po bato balibala babengaka ni séparation des corps. Mwa moke j'ai appris ces mots en étant mwa moke. Ovivaka, baparent baza nini, bavanda na bango kaka, c'était dur. Et puisque passe ezalaka incapacité, moni mwa mobali so oza incapable ya koaider papa to mama, eza très difficile, to mama, surtout ma maman. Donc c'est eloko mpasi eleki ya komona souffrance ya mama, mais yo okoréagir te. Mwa mobali so nga à l'époque osani otala kaka, donc spectateur mo boye mawa, okaka mama alelaka chaque jour. Nga nga nolamuka so nangaki classe, nasenga mama teki pesanga mbongo, nayebi kaka yango te. Nalamuka nanga kaka naki bajour ota mosusu azwaki mwa mbongo ndenge ota mosusu jour wana kabeli 1000 francs, ofuta transport yake classe. Donc nasengaki te minerval kuta mosusu. Ah, oza na mbongo te? Na mbongo te, kendaka kaka. J'allais comme ça, mama anesana, okendaka kaka. J'allais comme ça, nakendaka classe, nakendaka classe tito ekoma na 2008. En tout cas esimba mpe na te lisusu. Abi papa akoma kofréquente mwasi nyonso, mwasi oyo anovanda commune moko na biso wana. Aza bajour mosusu namona mama azoya na fin na veni, namona mère na biso décision. Papa, notre mère alobaka te, kaka mama alobaka te, bato to bavanda na ye oyoka epasa swana na bato te. Sikoyo nomona mama na biso décision ye wana azoya abeyeli oyo eza bien te. Navandi na bamasi, napusi sikoyo, natuni nini te, naki olobi bayebisi nga papa bino koma ovanda na mwasi mo boye, naki kaka kuna. Nese mama nini, abi nakufa nanga kaka, nabi te, nakangi ye sikoyo na liboko, nabi te, abi nakende kaka, nabi okosala nini, yo oyebi, nakende kaka, nakangi ye, tozongi na ye. Andebisi osala boye po nini? Ozomona te, azosuna, azokipe te, aosala boye. Nayebisi te, tovandaka nde tofandi, oyebi mambo oke kuna te, evanda nga nomona bajour mosusu mama asali crise, aolela, apike crise, asali crise, aolela, akufa ne kaka, nzambe abomi kaka komona souffrance ya bana ne boye te. Nayebisa biso sikoyo okufisa eza so plus pire, mpo ntango mosusu komona oyo boye ezotya biso force mosu oyo daye siko neti nga na eloko osala eza te. Mona osala boye mpo wana akangami sikoyo, boopupuli, nakufa nanga kaka, nakufa nanga kaka, namona bana nanga, Nzambe azwa nga kaka, vomi nga nakufa ke namona bana nanga basufa boye. Wana esa mama topupuli na biso siko soki okufi oasire vraiment nde tozala bien, oke otiki biso sous charge mpo moto asunga biso awa ate ebandi oleka. Toka na 2008 esimba te, faut kaka tokabwana. Papa kenda, biso mpe totikali, totikali banyongwa ndako cumule ekoma ebele nde. Ah, na lopango toanovanda, bamama mikolo bazalaka na esima, mama biti yo mpoza jeune, zwa bana ki otika pa papa ya bango, ifosala nini mpo ozozwa charge, okoka kaka te. Avanda mpe na mama esesabi nde na boye, nabundi bundi, nakoki su te, toka bino tu fo boki kovanda pa papa ya bino. Eh, déjà moi, quand nde na biloko na papa nosala mama, en tout cas nanoza susu en bon terme ete c'était un peu froid na ye po towana koma kodiscute na père na biso tout le temps. Oyoka neti kanda mo boye, oyebi kaka omona neti aonyokola mère na biso. Mama, ifo boke kuna. Ah, nayebisi nga kuna na okoki kovanda te, bato lopanga bayesi nga boza bana nde fosala nini, boke toso wana. Nga te namona nga koto na okeke te nde nasola na vie na nga mo na veni, toalaka pire vie na nga mo Banque Lambert ya Aris Diasosa. Ma napesi mbote na mwasi ne Divine Kivu, bana Londres wana. Tuka vie moko baza so na lupango moko boye, ndako eyambaka bajeune, to ana dala kofréquente ndako wana. Ntango nabeti biso bife, tolinga tolongwa, me nga na koke kote mosusu te, yo vanda na explique ye mpe bon tema bato baconseille biso ke tokende pa papa naoki osala semblant moko kuna ata une semaine, après nazonga boye. Nesi tokenda mpe pa papa, ndako mwa moke waso, papa mpe na mwasi yango bavanda ne mpasi te, mais akende bakutanaka soir tapale modimi abi te o condition nini tutu ovanda, baleki na biso basi déjà bakomokola biso tu wana. En tout cas toata sikoyo ndako tonobima, tobima propre, obima boye nde nini. Tovanda na une semaine après na ba show eza te, nayesika père na biso na ndenge bien, nayesi non, nga nakoma oya olia awa, mais kolala kote nolala so te mpo natika espace. Ah te, c'est bon. Nde esalaki navanda ba vie na nga na risque nsosa pendant 3 ans na ndambo. En tout cas vie wana namona bato nde maki ba amour eyalaka baki bakongo, nga na moluba, moswahili kote mama bavandisanga lokola mwana. En tout cas c'est grand frère wana moto aprenanga mango, ye moto na biso apesanga point okota théâtre, na apprenaki noko epa na ye kiyaya bambo babilamba ndolinga ngoni mpasi apesanga nkombo ya Firenze to ndolinga mambo ya bilamba trop. Ba grand frère na nga wana ya Aris, famille na ye, napesi Gelor Diansosa na Jetou Vakanda mpe bana Paris Mbodi, la famille, tovanda bien, tovanda bien na vieux na nga wana ya Aris. Ye moto apprena nga ba valeur ebele ya vie, parce que neti toswani boye, mona vieux na nga mpe mokonzi okangisa bato binemi na te boye. Ye azalaki soki likambo moke, tokanga binemi, soki tokanga binemi, otie biloko wana boye, mwa ya olia nabisa na olia te, nakosala mpe mo 2 semaines, une semaine. Le jour mosusu bayebisa nga: "Ah, yo ayuma, yo sans esprit." Wana sikoyo toyokana te. Abiwa sans esprit, abiwa biloko mama moto alambi, okangela biloko kanda to ngai abiso oza na kanda nokanga, mais biloko bapesi sala nini, liaka yano arrivé, toolia nga nde toosolola te. Vieux nanga, en tout cas yo ya grand frère, so batie biloko boye, omonaka ye ya olia wa, toolobana te, tobebani. So tolia sani moko, mais maloba ya tolobana te. Toka nde place na apprendre bavaleur ebele. Ye sikoyo moto apesa pont na mambo ya théâtre. Comment? En fait, à un certain moment, nakoma na posa kosala théâtre. Bon, wana nazwa diplôme, parce que ntango nazwi diplôme, na sote moke, ntango nakomi na cinquième, mpo natangi troisième, quatrième, nafuta mbongo te. Tokomi cinquième, esi mama: "Ah, nakokoka biloko oyo te, nakomokola bite, tobunda kaka, toluka nde tokosala." Tema na ndaki na église, nabeta musique, parce que moi je faisais la art ya liboso na eza musique. Nanabeta batterie, bamaster tout bayebi, nanabeta drum na église. So otie batterie, omona nabeta yango, eza mpena art kutu ezala makasi ke théâtre na nzoto, po ekimaka te. Nanabeta drum, mama alinga yango te, parce que alingaki nake musique ya mokili te. Akitisanga kuna bapodium, nakoma kobeta baorchestre mo ya quartier déjà. Kitisanga bapodium lesala na côté église, son église tema nayaki toserva na église, bamama église epesi mama Ridine Oka, aza na Houston, Texas sikoyo, mbote, merci à trop. Bamama basangana sikoyo, bamama Linda babino aza intelligent, bayokani, bafutelanga minerval na cinquième. Babino bazwi charge na nga, mwana mayele, condition tobi tofutela classe, bafutelanga mwa début. Yobi kaka moto akondima baengagement, mais temps bamamo ebele yaka yaka. Après mama continue asela année, bafutelanga su minerval wana. Mama na bandaki koya kozwa mwa mbongo mwa nini, tosala ka bongo, tokende cinquième, na liki yango normal. Toka Nzambe asalanga grâce, tokoa na double pe te na bacondition wana, mais nanobisa potentialité nanga te, parce que naotanga bien te koa mayele, mais otangi moke ozo na bakama na biso bando babenganga bamoto akisi. Nanosala 2 semaines nakoti classe te. Bango bakotaka, so toye classe, baexpliquer mpona sala math, physique, bapesi cours ya physique, so nalandi yango na sisi, so bape exercice, ngai nazwa balobeka bato tout masamo sanga abi yo ono utiliser mayele ya bato na biti yaka grâce mo Nzambe ape. Moi nakotaka classe te, mais so nayeki explication moko, navandi, bango bazwi cours pendant deux, mais so batie interro, nazwi koleka bato tout. Pendant un mois ensemble. Donc so batie bongo nde na nosala sikoyo ke ata otangi trop te, jour otanga mwa ndambo wana ezoaider yo. Et puis sixième ne année, mama akomaki kobunda, ata mwana akomi sixième, mama bi en tout cas sixième ata nini na osala nini, abi na mikata ata morceau nini, puisque ozwa diplôme. Mama mpenza bunda ne wana, bunda bunda ere monaki na pa père ka père père na biso. En tout cas naseka eloko moko, jour jour ya 4 oyo yaka tosala 4 jours wana, nalanda ye, nayebisi ye lelo nda bafanda kota fo macaron oyo yaka na ntongo naye na ntongo, nalandi ye, ayebisanga: "Benga préfet na bino." Na nayesaka po mozonga no kaka na mpasi momi oyo agabe po ya mambo mbongo, yo ozoya bosolola, et puis ya mambo macaron oyo ndenge nasolola ndenge wana deja nga na futa ye nanga deja naolinga natala nde mpe akenda nakota. Nzambe asalanga grâce leke, grâce ya mayele na nango nakota maki, nafuta 10 francs te, parce que bana bana nga notanga na pale bamasa babi: "Ah, na classe abi masa na biso ya mayele na chiki ye atikala libanda ndeni, il faut kota maki." Nakota maki mpo naosenga mama mbongo nde mpo naosala eloko te. Bamaya bi yo mpo naye président chiki, yo faut kota maki. Tokota maki, napesaka ata 100 francs te, nalia mama. Masa motivanga mama mayele leke, nasalela baya ebele examen d'état. Dieu m'entend, bamasa na nga baza Patrick Matumo, nakoma na États-Unis, bamasa ebele nga ta tosala examen d'état, omoni nde bapesa basérie boye. E arrivaki tema na ntanga trop biloko mosusu, nanomona omoni eloko otangi yango trop, so otali kaka boye, réponse oyo na tema natangaki yango trop. Ta naomona na classe wana mpo toprésente, mona surveillant nde alaka na examen d'état, nazwi papier na nga, apesi yaya na boboyela nga ya ye masa na nga chiki, nazwi batieli nga nini na ye wana, série na ye, nasaleli ye, nazongisa, nasalela bato ebele bongo pendant 4 jours. Grâce mo Nzambe anopesa mayele. Mais après ntango nasisi, nazwi diplôme, nayesa mama biso: "No, j'arrête ici." C'est natangi déjà na difficulté ebele, abi na olinga su te, nakota na difficulté oyo omi bao baa na nsima basala nini, batanga. Nabi nga mpenza jour na otanga université ezala propre. Frère na nga mona ntangisa na biso na ese na bino. Obundi trop. Moi j'arrive au te frère na biso na kotanga sous classe ya condition te. Mais tango no ya souffrance trop. Classe esilaka te. Parce que ngai na ambition osala polytechnique soit nasala math info. Biloko wana batanga yango te so boza na eloko te. Il faut moyen ezala basunga oyo oyebi kaka. Nasala nini? Nafandi puis leki na ngai alandi puis mama abundi azwa diplôme. Nde sikoyo vie na ngai rice pendant tout ce temps navanda na ngai wana eza naloba mambo ya théâtre ye sikoyo jour mosusu abenga ngai ah yaka nanu abi nazweli numéro ya abi fidèle alongwa asali groupe ti aorecruter wana sala na nga théâtre te. J'avais pas d'idée mambo ya théâtre to nakenda na répétition mwa théâtre. Ah, jour ya liboso nabeteli ngango apesi nga numéro nase vie na obenga na tie na nga na poche na kipa pe te. Après eleki azwa su deuxième fois ayebisi nga so abi nazweli numéro te obengi te nde vers pousse nga nabengaka nabenga na yamba mutu mutu anda korecruter bato à l'époque babengisa mpe nga yaka boye nde yalaka nakomi mpe nakuta na interma togi bato ebele o awa fo kota basenga 20 $, 20 $. Nyonso ya 20 $ oyo nazwa ngo wapi soki toka bwana mama koma ovanda kote nayebi so totikala nabenga su mama nayebise mama ah nde eza awa. Ah yaninga mama trop nabenga yese mama na mosala mo eza awa baoluka bato babi fo pesa na 25 $. Soki ntango mama mosala ya sepeli bo boye nde nalingaka fo eza courage mpe oyo ntali mosala o théâtre nayebisa ye mpe eloko te ayesinga yaka lobi oyo azwa mbongo nayebi nazwa nde mbongo nena opesa kuna bapianga barise na kenda nasalaka mpe théâtre na coulisse bato banda oyeba mpe même bato vanda bao bavie na ngana nabetela motu te ki nakomisaki nakenda rêve na fenta baokaki nakenda balance mo boye ti jour moko nayesa ono lelo bovanda na TV bomona ngai tolekaki émission moko boye wana ntango nazonga bato ah artiste boyo bomba ndeni ebanda boko. C'est parti comme ça wana mama ayebaka te. Jour mama apprenant nga biso ah abi po ani distraction mwana ngai po ani se distrait lisusu abi abi ta baleki oza na bango abi yo oza moto ya mayele ose distrait boye abi biloko wana okende wapi parce que théâtre yango début eh boye boye ya osaka na te théâtre no boye groupe boleka no na TV ta mpe bomoleka groupe mo mo yebi kaka bathéâtre akinde ala wana baprise pas de loin. Puis toyo mama soki azokangisa mbongo mo bwa bino tema leki na biso mwasi bayotia ezemi bacharge tu wana place mama babi te akangisi mbongo ya garantie toluka ndako ndako toyende ozongo wapi pompage so omati yango likolo kimbwala bato bayeba kote na wa président Jorvier oyeba kote wana président Jorvier pa ayeba kote na bien toke kuna moto alakisa so oncle mobo ntango nakomi na tomoka ya kosaka toluka ndako ese ah yo ndako me biso ya koto mama abi awa kaka opoani na bi awa bana na nga baa na éducation ya bien abi na boyi na nga bacité abi na boye clé ya bebi eleki na biso ya mwasi clé ya bebi likoya bakomi na bino bangengi babumba bandal abi koto nde bato baza mwa nde mo boye abi olinga olinga te bovanda te mama nga akovanda te mbongo na ye abi ovanda mama s'imposer et puis tofanda na ina nini na ndambo wana oya noya na wana te awanaka basamedi dimanche mama nazwa siko baleki tu na réunir bango donc nga mo tika yaya siko nava na yaya ezalaka ta mosu na semaine apesinga mwa lare moko ogérer provision bokanga tofanda bongo pendant une année na ndambo na baleki nanga nga moko osa siko théâtre boya korépéter na inter matongi okenda trois fois na semaine fo futa neti ba 3000 fois parce que théâtre okenda kozwaka eloko te jour so nafanda oyo na ose distrait te nga moko après mituna na oyo eza distraction apparemment okenda kozwa eloko te oyebi kaka théâtre ki likemba likemba toévolue mpe mama oyo ya mpe kote wana tokomi siko ensemble biso tout tobandi kocontinue na biso mpe théâtre yango ti donc nataka osali bande mpe théâtre yango ata mbongo ya théâtre oliaka yango te oso oza théâtre oliaka mbongo yango théâtre te mpo ke tournage nini bakopesa mbongo théâtre eza mwa avantage soki ata awa ata ozwi 10 $ ke nabimisa ye 3000 10 $ ona kobouge yo okendaka kodépensaka nde na dépensaka nanga kaka nde oyo na ose distraire te mais ayaki eloko na ndo olingi nde yaki art ezali na nzoto baane nyonso wana eserva biso lelo na barépétition ebele tosala eserva sikoyo lelo mpo lelo je peux plus répéter na vai na nga ben ebimaka parce qu'on a eu plus temps ya korépéter tanda omonaki torépéta torépéta trop ekota tellement na nzoto ke batalent ebima toapprene ebele toévolue na théâtre ti okoma ba 2014 na fin bato toya na de loin fo balonga tatu mutombo po bato ye bauta na ye chic shot balongwa plein pièce pièce na katikati. Ah lelo mpe tono déclaré ka néglige ya groupe mpesa trop na nini ndenge yango kaka kolobama trop nzonzi groupe yango bato bakipa yango eyebana mpe na kini te. Eyandaki koloba vraiment tellement trop. Maman abi na biso au départ andaki koloba groupe ne ebanda oyeba na jour tosala 5 pièces. Groupe na nga bato bakoyeba yango na kini jour bokokokisa 5 anda oloba yango kaka wana so tokomi na 4e pièce. Après na 4e pièce wana taka pièce yango ne ebanda na jour wana kaka deux épisodes toyeba problème na bato mosusu yaki bamamoka ezalaka e bato wana balongwe nde delo sikoyo azwi sikoyo mamwa meme te asala force kalakisa sikoyo force na ye na fin ayebisi nga abi te abi ya kaka taka oye rep oye mpe tournage oyo tourne no te parce que pièce yango ekomaki mwa problème batatu mutombo balongwe nde delo abi pièce ezoya bino nde mbosala nga sika yo moto oya analoba nango kaka vaguement kaka adose motema nanga nde kaka pièce oya bino baprincipal bino kaka ta tokoti 2015 tosala barépétition kaka baimprovisation nde ezalaka na improvisation sikoyo nabimisa style mo na kati wana bamasta basepela nango delo mpe azalaka nde na rep yango te toprépare siko pièce yango batiaki nga mpe na rôle wana te nani casting ezalaki ntango prise nde kaka bamemeli oh va jouer eloko moko ezalaki bien jour ayaki na rep abi mama samo esinga bi répété na eloko ya président mo ntango amona mama bi te abi personnage na oluka yo faut sala yango parce que pièce oyo tonosala faut garçon mo azala complexé, c'est-à-dire que bana bango na ndako bapauvre mais libanda bafrançais babilo moko bongo abisinga yo mpe na profil oyo pièce wana ete tosali yango esala biso mwa bien na ndenge akini osanti sikoyo ke banda ozwa souffle ah so oleka mpe bato pièce wana esala souffle puis ntango ebimi sikoyo na bangola esala sikoyo banda ozala retour ekomi nde sikoyo mbala soko mozwa sikoyo mbongo neti ya théâtre moto abengi nasepele nana otindelo biloko oyo bangola l'époque wana bato na mosusu batindeli basaki ya baloso wana banini ekita oyo eye oteki no yango obandi siko mwa moke kopema wana. Voilà, merci na bato tu oyo boyoki lisolo ya Fifi Firenze plus kati na ye tokosola toujours awa na kati ya Congo Liziba TV. Totalela ngonga eza bien, eyoki bien loko ngo ndelo Fifi azo évolue kitoko na ba différentes chaînes na babisika ebele akotravaille. Fifi, oye koyoka goût ya théâtre na temps nini, elengi ya théâtre na temps nini, mpe lelo ntango otalaka azo évolue, mosala ezokende ndenge nini, Fifi Firenze? Ntango nzonzingi na ndenge ya Leke TV, ozala clair, nga aza produit ya groupe ya président Vie de Loin, mais na ndenge ya libanda na produit Leke TV ke bato tu bayebi ke libanda biso tokɔta na biso trop te. To Leke TV ye bayebi eloko mwa moke na sekisa bato nde toyebana na Leke tu ezala nango circonstanciel. Ça veut dire nga Leke nayebaki parce que biso toya na elengi ya Congo napesi Tracy mbote produit diaso tobandaki kotia bagagi na biso wana na Aida oyeba petite na nga Aida na parmi bato babeni na ye boye na ndenge ya bien. Aida place nayeba ye ayesanga ah ve yo tozwa biloko ya internet bendanga biso mpe tozwa biso biloko mwa calvaire pa Tracy nde nazwa ye leki na nga namemaki nde à partir ya biloko na biso esalaki mama moseka mpa mona ye amema ye mpa Bellevue ngambo nde tobenda Aida. Donc bana travaille na Aida kala nayeba leki na nga. Donc à travers babiloko tosala nde esala mpe ke mama moseka nango ke naloba azango na matete bato internet soki sango e na matete connexion eza momba esanga yo ozose connecte ndeni boya nde baya mpe na Lekecu ecu oh bana mayane lobi tosala nini tokutana lobi nango bagag nani osundola makambo tosala nini tobanda biso toza fruit ya hasard te. Eza décor décor ilonga mon ami na pie mbote eza mobikisi six fois R10 biso 4 wana na bamasa mosusu balalu banani tobandaki kotourne à l'époque ba 2016 oyebi série si tu ana régné esepelisa biso toluka nga nakomela produit nkolo nango ezalaka nani nakomela ye. J'avais des messages ko nakomela ye mama tolinga tosala babiloko na biso arépondanga au moins ebisinga non biloko bosala soki nga na na financement te na opesa sala autofinancement sala film no mais tiela yango moins 5 têtes moko boye oyo bayebana apres koyelanga produit mpo osaka toleka na nakomela mpe producteur ya nini situni site nini mosusu awa mpe arépondanga nde te komo nani Top Vision. Yves Bamba. Ndenge afaute à l'époque akolukaluka kaka namona na Facebook nakomi ben arépondanga te je sais pas ntango so message ebele je vois te na ndenge mabe te na expliquer place touti. Ça veut dire quoi? Tellement toya na souci ya boulot yango tobandaki koluka biso Tracy apesa biso chance totia na biso ya biloko na biso mais elengi na Kongo ezali plus baémission. Mais moi moke Tracy anoyebisa biso pro naza na yebi abi wana makila succès biloko ata ya mike toanotia bato banosepe nanga ah abi moto mosusu batiaka awa bayebani koleka bino mais so bango batie ekenda bongo tabi mais bino abi bwa babosa tonotia biloko nga totonaka nga na R10 après nakomobenda petite nanga Ida nakomobenda Nkela. Tozwa mpe eloko toyebi kaka po tozwa mpe eloko te, toyaka moso aida ndi kosilikela na nkela, taka nkela so andosilikela nga, tika ngai, bandaki na nga baliaka na mbongo. Toye tosali tournage, na suka nango mbongo eza te, kela bandi kolela, baleki na nga nde baza wana baliaka awa, naliaka baleki na tokoputa na bongo. Tu vois que toza fruit ya travail. Mobikisi bato baomoni lelo, tobanda personnage wana na 2016, asala yango epesa te. Depuis 2016 biso tosala biloko ya bainternet, mais sans succès, parce que ezali ntango mosusu temps te, eya ngonga te. Biso etuki décor bandeki kozwa ata kilote mwa moke, atiaka plante awa, bengisa décor, tie na film, so tie personnage te, aosilika to sese yaya awa, esengo ozala logique, sesi décor yaya awa, nalingi olata mwa normal, aotomboka. Donc anomonaka nde personnage oyo moto esani ebimisi, tu vois. Alobaki yango, témoignage. Alobaki yango, aloba nanga kutu tout le temps, nga na no jouer, bini na no jouer, yo oyebi yango, oza premier, toyesanga nini, tika personnage enoke bien par rapport à jeu wana, oyebisinga nini, oyebi te bagage eza mambo eza, tika na personnage ako se concentrer. To tokie mambo esali nini, moto mwana orappeler nga ojoi masa ngo, yaya onde bino tu bobimi me na mambo bando osala te. Mais pour dire quoi, succès air mo boye, soki oforce na eloko mo esimbi te, tika nano, tu vois. Si tu place nga comprendre, so force eloko mo mongi epia te, zo changer nano. Neti nga nayaki na théâtre. Voilà, yo na théâtre awa banyokoli nyokoli nyokoli yo, mais yo siko lelo théâtre ezongeli yo mpe kaka parce que oza producteur. Voilà, pour dire nabinisaki na batournage. Président Jorvi Mwana, napesi ye mbote, parce que ke Leke TV esala biso ya plateforme eyosunga biso. Siko na kilelo oyo ngai nakopesa eloko mwa moke na expliquer oke hasard ya radio to tosala nga mama ani après oyebi mama ani na 2016 wana, place tozaka na de loin. En tout cas année wana ezalaka ndimo na nolinga yango te, parce que nabela trop, mambo ekomi nga batéâtre naza basu babiloko mwa bon kala, bacomprendre place euta kala e nalobaka te kala. Nga na plein tournage, je pense na demi soki tosali eloko wana succès na ndenge ya groupe ebotelanga un ya osakala te. Lelo baza ya bato ya groupe wana. Voilà, donc po modi nga na olela mama nando esanga na prophétie na 2016, abi nanga naomona odirige bato ya minene na président no aolinga o trop, alopesa bambongo ano bananga bi mbongo banopesa yo, zala honnête na mambo ala. Tu sais quoi, moi je pensais à qui? Ngata na mama non, parce que na tout vient de dire ngata tant moni prophétie niza tant mama na esa mama na bi. Oyebisanga likambo te ndenge. Nalobi yango lelo, mama na ndesa mambo depuis 2016, esinga président na or eza prophétie, azomona ni mambo babisinga aux approches ya président na nolingo trop, abando opesa mbongo gérer bato, obando kabola bato mbongo, abisinga azala honnête, so bapesi 10 francs mutu, pesi 10 francs, abi place réussite no ezala, abi so bapesi mbongo ya mutu eza 10 francs, pesi 10 francs. Aya oloba na mambo wana nga na mutunu ya ndenge coopéra 2016, parce que ntango yokomona mambo yango, aujourd'hui nao dirige bastar ya minene oyo je ne pensais même pas, bato bapesanga chance te. Nayebi sûr tozali na mayele, mais place ya koexposer savoir ezalaki te. Aujourd'hui c'est tout le monde, bato qui ne m'écrit peut-être pas ta mosusu oluka lelo baplace mosusu bandaki koenvier à l'époque, ah nga fona lekaka ata mosusu po esimba ta mosusu baplace wana so nayaka enge esimba nango te, po Nzambe na ndenge bato azelelaka temps na bango, parce que nga nanokanisa basite wana à l'époque, eh oleka kuna te, otaka na nabeto lisolo badécor wana, oyebi biso tosangisa mbongo po totourne toi mpe internet tokangisa la baby baby, bato bayebi na 2000 so combien baby. Moi j'ai connu baby depuis 2014, nga na omema baby na mamu na biso totuni na Njili, moto ayebi ye te, tovanda ne kuna parce que baby aovanda na Lutendele likolo, biso me na so na Kimbwala. Naye koyebi na groupe moko ya théâtre ya quartier, place baby na ye na po akota groupe ya ville loin esimba te. Pourquoi? Apesa mbongo na ye ya nde bapesaka secrétaire na biso à l'époque, asalaki kaka boye, zela na bapesa teni zela so peut-être lelo azala na groupe wana mayabebi te na ndenge ta mosusu ke tu vois tama babimisi binisi bisi, ayebisinga nalembi na nga, baopesanga teni yango te, nakenda koluka tama aza courageuse, ase retrouva na banzela na ye. Voilà, merci na bato tu boyoki témoignage ya esali nga plaisir omonake likambo tosala lelo ezalaka déjà témoignage, ezalaka prophétie oyo nga otatikala koyebisa ngai te, kotoyebisi ngai awa. Ça veut dire que nga mpe na Fifi tokutanaka boye, nabaki mpe na émission ya Jorvi, si je me trompe pas. Nayebi so eloko moko aloba tato bandima mole est-ce que oyo nga nayoka te na matoi, mais heureusement na début tato nayesinga biya moni tosala boye, baka wana koloba boye boye boye, ngai na eza mosusu bato ya famille, ah yo kobokangama na Leketu bacomédien, nakendeki eloko mwa moke, nazwi ndako po eza Jorvi, nazwi palais, nayoka pa bato babi Leketu apesanga mbongo ya ndako. Tu imagines, congolais, esprit congolais, nake Dubai. Oyo eza na Dubai babi leke jour ati oh sikoyo mpo tozokende mpo tozali na boule oke Dubai na mai Afrique du Sud biso tout na ndenge to tourner ebale projet mai ntango mosusu mai enge nsima te na bacorona oyo ngai nano tendika nakende kaka atika no kaka zela no kaka nakende na ndenge nanga mamu nanga soki soki tokendaka ya periode wana bato banga loba nini donc tu vois le congolais azali kaka nga so natia esprit wana na mutu to nayoka trop mais na oyo na lelo te na bénéficie te bato nini baloba te Kana bato bano tourner na bango so ye ah leke tso so mosusu baloba non ça va pas oh mamusu est-ce nga na vana jour so betelo parce que ezanga te bato mosusu zana banga baso leke tu tani ti ye aloba mais toza na bango toza na bango bato mosusu pe toza na bango te tobandi leke ti besanga ah ya foza maele tu vois mais na porte ya motu faux témoignage singa bon mamo bolobaka ya leke nga na vivre yango sikoyo nanu tovandi combien de fois Jonathan Jonathan aza wana, Patrick Ebonga. Biso awa na palo tofazaka te. Voilà, donc oyo yebi oyo mamu nga nayoka te. Nga nayoka tout sauf rien. Neti na matete na tia na tia esprit wana, mais na oyo na gagna te. Na vie nga alobaka eloko moko. Nayebisaka euh, tosola ngo tuna mombaya nayebisaki na bi nga na génération ya moto na nayokaka te na ozana sa mamu na nga. Mm. Parce que moi nga na na but na nga. Comment il faut conseiller nga? Est-ce que mm. nga lelo ba remerciement bino devoir na yo parce que ozwi bavo ke Chine nayebisa ko mm. osolola na nga makambo mosusu oyo ta mosusu motu mosusu akosolola na te tu vois na théâtre ba eza neti mutu nalingaka trop kwa sherika nga sherika mm. sherika ta tala télé réalité nga napesi ye mbote sherika ntumba abengi nga afifi ah, nasepela je nabisi nga te tika nanu ba biloko mosusu ozosala wana bifocalise toi na je oyo boye talela yango nanu sherika ntumba ba rare ta mosusu moto akovanda a explique lobo nga tovanda oke Chine Towuta pa Patrick. Ofandisi otalisi nga ah. Donc à l'époque nayaki désespéré tu vois. Moi tosali trop heure mo boye omonaka nde désespoir eza osala parce nga nalemba te. Na travailler na désespoir. Mais osolola na nga pena tant que frère te. Et puis je bongisa place oyo. Changer eloko boye. Sala boye omoni omona ba makambo mosusu omona oyo namona lelo ta mosusu nga mona vivre yango. So nayoka na nga bato et puis moi je m'en fous so moto aloba mamu mo boye matoi na nga nayoka yango te parce que naka focus na boulot so nayoka mamu nayoka to na tie esprit na mosusu nano landa ba biloko bato loba comment baloba nga kovanda motu boye nayebi ke ye alobi makambo boye tana obeti okara na okipe yo te po etali nga te bato tozala na bango yango omoni ke nga nzambe aopambolaka on a quoi porter faux témoignage na motu moi ça, ça, je m'en bats les couilles je m'en bats les couilles tu vois pour dire quoi Mama nozoba te. Oboye kuna sina nzoba nini? Oboye mama lobi sikoyo na wangana. Ke balobi sa etikala kaka bongo. Voilà donc pour mm. dire so ozwi matoyi oprete yango na mawa mosusu oévolue na yo te. Donc moi pour évoluer voilà oyo lelo nayebi te Leke TV tozwa bachance ya mambo ebele puis nga na porte témoignage yo te mpo toza awa bato kutu de rare Leke tu na milieu na biso ko mutu azwa numero no apesa mutu président Jorvi nayebi te numero na yo na mosala oyo comédien mpe mwa bato wili ba ra croque nayeba te esprit wana ya haine pesa nga ngai so moto asenga numero ata mona nayebi ye te natunaka mm. pesa nga référence na ye to mm. photo nga napesa bato mosusu ye moto na solane te ayebi mpe nga te comédien nga alingaka confiance na considération na respect Tu vois nga nakoli esika moko boye toyebi mambo ya YouTube nde ezalaka soki ozoboma mutu yeba kozwa na opportunité pa mutu mosusu voilà. nga aza na basi mosusu peut-être ba relation mosusu ba camarade mosusu peut-être nasala bango ba relation mais asepela aza asola kani ya fifi etali nga te inakopesa mpe numero solola na ye to na Jorvi donc solola na ye parce que tokóma mpe mosika te tomonana mpe te soki eza point ya fifi mpo abonga na vie peut-être to abonga na nini soki nga na okanga yango Non eza bongo te mutu aza mawa na ye tina komi lolo leketshou na baka eza famille na nga te eza kaka entourage na nga eza kaka batu na nga nazala na bango nde nakoma lolo leketshou sikoyo batu ya mokili na kokangela bango nzela po na nini po ye alobaki fifi aza awa na ba temoignage na ba makambo ne tous les jours peut etre tozo ye azala komona bango danze tosala film fifi aya ba dirige baboya ye ti suka mais na libanda bakokende baseki yango nini profession elakisi ke ozo dirige na batu ya mikolo C'est à dire que la vie c'est toujours comme ça eza nango kutu bongo peut-être bato nga nabandaki na bango lelo naza nanga na bango te yango bi succès na yo eza peut-être eloko ozosala oyo obimela yango te oyo na banda na bango chaine eza bango lelo baodona na kati ya leke tv te bato mosusu bazodosaki na vie eza nango bongo eya te na bandaka na Karine Mokonzi nde te bato babandaka ni bamatika somi babebana me ngai lokola Karine tosala ti lelo tozali vie eza toujours comme ça eza déjà eza eza bongo c'est à dire que Oyo mokili eloba nga soki na mokili elobaka balobaka oyo balobaka wana eza vie na nga eya sentiment na nga soki eza bongo eya pe problème te sikoyo bino loba bongo bosuka wapi to boza wapi. Nga nazo evoluer toujours nazo mata pe producteur ya jeune ya mwana muke boye pe nao assumer na temps oyo makambo eza pe ebele ya mabe mais nazo assumer combien de charge naza bango na sima oyo ba ba dependaka na nga ba kamwa 100 francs na nga na pe esungaka ba famille ya batu ebele il faut nazala kaka be parce que ba sambelelaka nga loba bolamu pona nga po nakweya te. Ça veut dire que Fifi félicitations na musala na yo oza parmi tokobenga ba révélation de l'année oza mambo osala mambo ya kitoko na musala na yo oza ki ovanda olinga mona mona ofinga Fifi yo boni boni ozobenga yo ozoyamba te bapele osiliki azalaka koma ne ka occupé. Ça veut dire que esalaka nga bien nga alinga entourage na nga toujours ezala bien na si na, na remercier pe susu Jorvi Mwanda azosala musala na ye kitoko. Ça veut dire que eza lelo ba jeune ebele lelo Oyo tomona bango danze. Telephone na nga ba message sikoyo boko craquer ye pe azo komela ye pe azo benga yo na ba ça veut dire que voilà. Napesaka moto nyonso opportunité napesaka moto nyonso place parce que nga alinga po loso nga naza boye lobi nakokwea moto abikisa nga fifi moto abikisa nga oh kanisa te leke tu navandi boye neti navandi boye ba relation ya jorvi mosusu mpe ezo aide te leke tu sa boye fifi bozomona oyo napesi te parce que Ebambele ya oloba te ayebi nga yabi sentiment na nga likambo na nga soki nasala yango nasala yango na fifi te nasala na bato oyo bazalaka fo kosala na bango c'est ça je suis clair nayokaka bato te ça veut dire nasala oyo motema na nga apesi nga ba raisonnement yaka nga trop na toilette soki eyi nga na toilette nazosumba to nazosukola eyi nga na toilette oyo naloba yango wana ekokisamaka lokola nga na pointaka fifi na jorvi Mosusu akoya ne pe te natiaka moto te po napesa bango courage po te bakosala eloko basala ya ngai ya kitoko ezali so nazobenga moto te po ba écarte bango ngai moto ako écarte ngai te moto ako utiliser ngai te nasala likambo yaka na sentiment na ngai na makambo na ngai ya important yango wana merci na yo Fifi soki oloba okoloba na maloba moko kitoko na bato lelo baporta un plus na carrière na yo Mon gentil okotanga te quelques personnes oyo lelo soki ovandi olobaka nzambe abakisa bango ba fleurs okoloba eza ba nani? En tout cas na carrière na nga vraiment nakozangisa vie de loin te parce que ye moto asalaki TV ya liboso bayeba nga et puis savoir parce que j'ai appris à écrire bien que intelligence na nga mais j'ai appris à écrire à côté après ata que ba recherche nde ezalaka kaka totambola tamba ba recherche ebele Leke TV officiel yo moko Kevin Epanda wana je ne cesserai de dire po toloba te po toza ensemble toloba yango parce que bato ebele bapesa biso chance faut toloba yango ba mérite po toza tant que toza vivant to rendre hommage oyebi na monde nde eza so ayebi yo te donc quel que soit savoir no bao dénigro je remercie énormément ba maman et ba maman Nicole et je salue ba ba maman ba ba sœur na biso tout oyo bapesa chance tant toye neti ba maman Nicole ebaka Pakalowi Paka lobi kutu vieux azalaka soki opesi ye programme no deux semaines jour oyo oyebisa ye wana akoya sans problème abengo papa masasi toyokaka bango tozwi chance basila bekam sere na ngake aka mutu mpasi mpona kozwa ye bekam alingaka nga trop abengaka mon fils baya na biso eza chance et honneur à la fois ya koya otravaille oye odirige ba grande tête wana c'est une chance osepesami mutu te odirige mpe travail na yo ntango so apointe bafaute ebele te aporte kaka neti papa masasi na film ya makulutu oyo toyaki Tata osalisi andi koyebisa nga faut tosalaka boye nayebisi papa nde nga na opesaka scénario si il faut odiriger biso diriger parce que biso to profiter na ba savoir na bino to art esilaka te toyekola tout le temps tozaka voilà euh, Jonathan okotiela so photo ya une fille une actrice oyo toyebaka te soki ezalaka nini tu peux expliquer biso parce qu'il y a des gens bazotuna nga batuna nga ti lelo et tozonga juste après. Eh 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 Katine. Eh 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 Katine. Voilà Fifi tomoni mwasi na yo baby po bo jouaka trop na ba film na mwasi na yo ya des gens batuna nga leke tu est ce que vraiment Fifi abimaka na baby est ce réellement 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 il paraît te azalaka mwasi na yo il paraît te bozalaka pe toujours il paraît te boviangolaka na bino en conséquence soki boyoki ba soif na bino je sais pas o expliquer biso nanu est ce que Fifi na baby bazalaka en couple faux et archi faux d'ailleurs kutu nako napesi famille ya baby mais napesi pasi nayeba na baby depuis 2014 tozali place moko aleki na nga petite sœur aosala théâtre auta pa président Batista ntango ayebi ke nga na quartier tokutana na groupe moko ya quartier tobanda tourner abina amemi pa de loin nde namemaka memaka ye wana na garda ba bonne relation na petite sœur ntango ake bapoto nga ba parmi bato nakolobele vérité directement mo ntango ake bapoto azongi sona wana osola bien te nga na okomeli je soki nasola namoni akomi kilo bikaka. Arépondaka na ba oui, non. Nakomeli nese. Wana Portugal. Nakomeli nese baby. Zonga place outi. Nese eza bato kosalela mambo wana. Nga na okomeli to samisa na osengo 10 francs na eloko te. Ntango mosusu namoni ke eleki nanga étoile na na mamona roi po to ntango mosusu po tobungaka repère. Ayisa ntango so mona vie so mati na succès, il faut ozala na moto aza na facilité okitisa yo. Aobanga yo te. Na pembeni nyonso oza na bato wana te oshite. Moto aobanga mpe succès no te. Mais c'est nga nayebi bio aleki na nga. Pourquoi ozo répondre na ba oui non? Nalobela ye après tina ote ya na nosa na partager ne ba vidéo na bite, il faut yebaka. Ata o répondre nga après 5 heures du temps ya mibale le baby. Na yebisi baby ata chance ça. Pa mosusu bayebi te nga nayeba baby auti orater libala mwa gaillard. Ka nde mamwe baby. Aolimbisa so naloba nga bala joueur mo ya monene. Nga petit na nga beton na eleki na conseiller nde to conseiller na ah omoni relation na yo eza ya yo. Camarade te mutu te. Ye na nokuti na ndako ni na ba camarade ne mo asala na ba théâtre. Ba benga mbali ne ba pesa ba numéro ba bete déjà. Eza mamu na ba bete ya kala te. Mamu ne ngeli kana ba juillet. Petite sœur abombela nge eloko te. Jojo. Anga bala jouer moi munene na terre na nga kombo. Eza ya yo. Pour nga loba ngo mwasi na nga aza na otie ami na muninga na nga. Toloba nango tout le temps. Ami aza ami mais mutu aza mwasi na yo nga suka ma mwasi na nga moko. Na loba na mwasi na nga. So tokabwani tokabwana biso de tobongisa yango mpe ka biso mibale tobebani na biso tosoigne na yebisi baby éviter ba master na po déjà na ba camarade na yeba na koswana noko na ye wana ote ba camarade na nga ba camarade na yebisi na loba te na kabola bino mais nini basala ye aza na journée tokuti na tournage abeta biso lisolo nani kutu akenda aloba na na ye mobali nango ke ba mibali to ya théâtre mibali na nga ebebana jane wana abloka nga na yebisi wa mayele te. Naloba no eloko na ndako na yo tovandi tosala théâtre po ni nafandi na moto osisi tourner ere osala ba biloko nini na site na ye ba masta na ye ere mo azo présenter tio na ye oyo basola ah nayebisi relation na yo faut za discrétion mambo etali ya mwasi na mobali. Merci. Tu vois, donc relation baby na na ya na leki. Donc il y a rien entre nga na Talela biso ba photo oyo Jonathan Dario mon cameraman azo tshela biso et tozonga juste après. Eh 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 Katine. Eh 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 Katine. Tokuti komona photo ya Jorvi Bakata top. Mami Rambo esalemaki na tournage na yo. Expliquez biso nanu. C'était quoi cause ya likambo wana babi ke Jorvi azobima na mama ba maman ya biso ya théâtre. C'est vrai ou c'est faux? Eza faux. Par là pezo pesa nzela na singa ndenge na so comédie parce que comment ba comédie ba lingana te à partir mambo. En tout cas les comédiens ba hypocrite à niveau zéro. Mambo wana eleki. Donc c'est bien c'est que biso tozali wana parce que ba fan on tout bana c'était quoi? Tozo tourner mariage raté saison 2. Film nango ba sepele pe nango. Tant tourner saison 2 to bana ndako ya liboso ya AG Omar na Mafa. To tourner déjà jour wana moral nange bebaki parce que ezaki début ya mambo ah président pekisaki rassemblement 20 personnes. Donc nous par contre tourner mingi ba mona na ba film na matete tant to komi nkolo nango koko wana mama na biso azaki kobanga. Esinga te ba ba okanga batu taka to yesko sur place faut to changer ba ndako. Stressé nga. Donc eza matete ba veni na biso akunda na senga ndako moto bandi kuna na tiki ba mère liboke nyonso wana libanda ba vandi na bango ba olia place odamaka. Na tourner Jorvi mutu abenga na téléphone. Na mona appelle Jorvi ah ya ya yaka no awa ba mère ba o discuter. Ah na kati na esi moko âgé na ababi ba mère ba o discuter ki to kati tournage Patrick ngai to mina mafa to yi. To kuti débat mère na Jorvi ati ma pa masasi azaki wana. Mo ba masasi afandi. Débat ba mère ba oswana bango na bango na ba débat kaka mamu na bango ba discuter na ye ta ba doida nga loba te na koka na ah na ko ah mais mon bosa mon na tournage na ngapo dans moi tournage no film banditi bato ba swana boye donc to film ici là na bando ah mais mambosa yango vraiment mais ah na ye pas Nicole mais mambosa oh te nga na loba te eh to suis ma na suis ma top na c'est mais toki toki ne place wana tourner ma Nicole atikali to tourner eh mon zone mon ya Nicole la ninga singa bo tourner wapi na ko s'excuser et pas ya grande sœur na agir mabe Dieu m'entend mais oh tout ba lo ba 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 lo mambwana ti moi congolais man ya Nicole ayi ala ninga pour place tourner moi distance abi tu la sanga place tourner binaire représenter des esquisses nanga pas Ma top aya na nga bi bien que toi ba ba antecedent mamu na bango ba no sonya mambo ya Jorvi te. Makambo na bango ba ne ko sonya kaka ba. Kombo Jorvi bi point. O Jorvi aliaka maboki chaque jour pa ya Nicole. Faux. Jorvi alalaka. Faux parce que Jorvi azali présent. Moto abenga na Jorvi na téléphone ya ko kabola ba mère. Alinga mingi makoso ya soupe ba tia pilipili ebele. Faux. Faux. C'est ce que ba comédien nde ba otambwisa. Ntango na fanda ba to lipoto ba totina ba voix kela ko tuna nga ba bundaki ko na kela. Okobebisa biso réputation ya chaîne, franchement j'aime pas. Non, déjà na kipa ngo parce que bobi nga muta yo okipa ngo konza mambu yo konza toi okipa ngo te pozani. Et puis babalo bapi na suka ma Nicole asikina o s'excuser aye ayebisa nga bina na ye natiki ye atemi biso mato basoli bango mbale a s'excuser kaka wana babimi kutu libanda bazongi place oyo bebe ezalaki mpo bato oke bazongi nzela moko ya, ya misato ezaki après wana totournaki film ekendaki bien. Parce que soki ezalaki koswana mo ezalaki ya compliqué po ezalaki avant to tourner. Na mito ah ba ma to sisi ma Nico eh, ma eh, ma to ba tourner na papa masasi kitoko ya Nico to tourner bango ti butu. Avant ko kende ba pesani ba mbote ba kese eleki nango comme batu. Ba antécédents bato bakoza quelques antécédents entre eux, c'était pas au kombo Jorvi. Mutu abenga du Jorvi. Merci. C'est faux et archi faux. Merci ya Fifi Firenze, merci à tout botalaka Congo Lisbo olingaka pe Leke TV. Euh, tala caméra na biso. Yebisa biso banda obandi monde artistique oyo eza na mutu nini oyo a choka Fifi Firenze malgré eleka olembisa eza nani koloba? Bon, nazala na problème moko euh, tango présent tango vie na nga tatu mutumba oyebi mm. Tatu Mutombo oyo ba place aza tango to bango balongwe tout jeune ligi groupe à présent vie de loin bake présent vie tosala pièce na loba na bano jouer personnage oyo mm. À l'époque na 2015 bakende otambwisa sango ke de loin nde na joue président Tatu Mutombo aye na mwa de feu mona liboko de loin ndo tindanga ti na jouer personnage wana toseka ye complexe eza de loin moto atindanga elobama bongo vie na nga nalobisanga te ti lelo nayekutani na tournage moko. Pendant koyoka yango bato esanga oh yo ozo jouer boseka mutu nga nabi na crée na kombo ya Nzambe otala nga, j'ai pris na fukamaka Nzambe ayebi vie na ngai nabi jamais nabi j'ai créé un personnage na te eh, imaginaire eya kaka na salela yango jeu esimba na tikala ata ko ko calculer te vie na nga bato baloba mpo na ye na tournage ngo napesi vie mbote napesi bato aboya kozwa yango à l'époque a vie na nga na otindelo photo moko omona kala vie na nga Na na banda kopesa koyeli ba coop ya batu abwaka à l'epoque nayebani te songa na na moto apesa ba Carlos Nzamba il en est vie bwaka moto na Ba Christian Lukoki. Ba ba Christian Lukoki poto na poto kutu ye aka na biso poto na poto eh Atala lola nga trop. Eh Christian Lukoki poto na poto. Tatu mutu ma vie na ya bumbu. Betala eloko etambola ki personnage wana nga Ba pesa nga na seki. En tout cas eloko wana esalaki vie soki olanda nga eza fo nazo occasion na meli parce que tosololaka te na ba Facebook na eloko te en Etats-Unis so message ekoma grand noir vie na nga ndenge gars en tout cas bakosa na kombo na nga oyo batambwisa sango ke nga nasala to deloin moto atinda nga tosala personnage wana mpona koseko en tout cas nako ndima te vie na nga wana ndolinga nga makasi ke akenda na pensée wana na mutu donc vie so otali yebaki petit na yo Donc nde mutu ayebi nga ayebi na problématique te. En tout cas Tatu Mutombo na linga ko trop vie na nga. Donc vie na nga okoyeba mambo ebele mais esala nga pasi parce que nde batambwisela ba comédien à l'époque. Merci Fifi Firenze, merci na ba abonnes tout ya Congo Liziba TV, batu bolingaka nga surtout ba maman nde balingaka boye, ba bigato tout, ba filles tout, ba garçons tout bolingaka Fifi Firenze, Bo continuer toujours kolinga ye, ye alinga no pesa numero na tele na na TV te parce que abi ba engagement nde mosusu olinga apesa numero na telephone te. Ekesala ye. Nakopesa mwa bato na nga ba mbote. Eh opesa na yo, nga napesi Christian Lukoki. Poto na poto. Poto na poto, bato bolingaka nga bosepela nga. Ko Fifi abi eloko moko e soulever nga awa, abi mama prophetesse na bango apesaka ye dejà temoignage makambo oyo tosala lelo. C'est à dire qu'il faut nga Leketshou nakangama na Nzambe parce que mokili elingi nga te. Mais ba ba conspiration eza toujours na batu ya mokili yango. Fifi tolaki bino bana poto Fifi bongisa troisième saison ya mariage rate. En tout cas, ouais, ouais, eh, wana ouais, mois ouais. de mai na film ya Jordan basala ya mboka. Si, si. Bobongisa déjà film ya troisième saison. Ouais, mariage raté 3. Kaka nde pe navandi awa pe idée pe déjà eyeli nga su ya ya mariage raté yango nde moto nini Ah. azokota lisusu Nde faut ekoma. makambo. Si, si. Merci na bino tout bolingaka Kevin Epanda de Ketchup bosepela na nga. Nalingi batu ebele bapesaka nga ba idees, ba conseils, bo continuer kotala Leketshou parce que oza na ba vision osala makambo ebele ya minene. Toza na posa osala biloko ya minene. Bakoki nde eza te. Base na nga ba mama, bana mama bolinga Leke TV, bokomela nga po bosenga bozongisa ba mama kala mais bozui. Cliquer la raison pena YouTube yango bozo tala lokola bolingi te bo bo kaka clique moko te toza na biso ya Leke TV esala nga bien. Merci na yo su Fifi, merci na Hardy Piana. Napesi yo mbote bisika ozali. Hardy Piana nani? Famille royale. Namoni pe Prince Shabani moto na nga. Yo oyebi nga nalingi kaka ezala kaka bongo. Et Jazz Kavulu napesi yo mbote tout bolingaka ngai, bosepelaka na Leketshou. Bo continuer toujours kolinga biso. Jonathan Dario napesi yo mbote. Rigene Schaffer patron Ebembe Ebembe Rigene napesi yo mbote. Toujours en action toujours bisous bye Fifi pesa ba dedicace na batu na yo oyo balingaka yo mingi. Vite fait Carine Mokonzi la baronne obenganga kala la baronne donc benganga tosolola ya solo la baronne na makambo na obenganga Mokonzi benganga tosolola Jazz Kavulu napesi mbote na Flavien Batantu na mwasi ni Dorcas Mauzoleli na Louisville na Kentucky Napesi mbote na masta na nga Dak Mavuelele donc na Ohio. Napesi mbote na Deborah Bebe Gou Dallas. Napesi mbote na Christian Lokoki poto na poto tout le temps. Vie na nga Zinga Niao garçon relax. Aris Diansosa Banque Lambert. Bato to balinga ya Fifi en tout cas mariage raté saison 3 ezoya. Napesi mbote na Nairobi na Kenya na na Yemei hein donc LB. Je te salue depuis Nairobi. Donc depuis Nairobi na Kenya je salue LB. Toi-même tu sais donc euh, zala zala kaka wana. Euh, je salue encore euh, bato tout balingaka ya Fifi en tout cas nga mabanga ekimaka kimaka trop. Euh, ah ouais. Mabanga eza te Jonathan Jonathan Tario. Mbote na bato balingaka nga donc ah, ya message ya mingi président Jorvi Mwanda moto mobimba euh, Ardi Mpiana famille royale Bato tout balinga biso en tout cas conseillez nous conseillez nous euh, contact na plus eza euh, Instagram donc numéro te Instagram c'est ya Fifi Firenze sur Instagram Facebook ya Fifi Firenze Tuba donc euh, ça plus ba contact na nga salut tout le monde donc Nzamba pambola biso Thierry Mombaya Pharaon euh, Docteur Sandy Sokoto Herman Ngumba de Dubaï en tout cas je peux pas oublier bato bayambanga na Dubaï Herman Ngumba Eric Melon tozani na Kin awa akangami na confinement En tout cas, batu tout, ma maman chérie, euh, maman Pascaline Rocat, maman na ngai, maman Kiika à Paris, je te salue, que Dieu te bénisse parce que ya maman asunganga plus na ba prière. Encore une fois, LB in Nairobi, je te salue, hein. Ye moko grand prêtre donc na saluer yo, hein, na ndenge Nairobi Kenya wana, Nzambe asunga ba confinement eleka, tozala zala na ndenge Nairobi, nalingi bato tout balinga totala émission si on a bien parlé Hein, moi très bien soki toyebi mabe bolimbisa biso eza kaka monoko ebeti libaku on vous aime beaucoup Jonathan Tario merci à la prochaine. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualités, abonnez-vous.